Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndinga mbote 1 oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai yo oyo ozwami na Afrique. Na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Tika ete nzambe a localize yo, apesa yo ba solution na ba probleme nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, pe libota na yo, pe libota na ngai. Papa, mama, ekozala malamu mingi tosala nanu devoir ya nzambe, ya biso ekolanda sima. Biso toyaki mobembo na mokili oyo, pe tokozonga tozali ba pèlerin. Tango na bomoi eleki ya na mutuya. Ndenge nini ozali kotambusa bomoi na yo na tango oyo ndeko na ngai. Lobi ezalaki feti ya Pâques. Na mokili mobimba tokembelaki kufa pe lisekwa ya Yesu Masiya. Papa mama, maloba na Nzambe ezali na Luc 24, 13 à 35. Nzoka nde kaka na mokolo yango. Mibale kati na bango bazalaki kokende na mboka moko oyo kombo na yango ezalaki Emausi. Mboka yango ezalaki Musika na Yerusalemi. Na bakilometele pene zomi na mibale. Bazalaki kosolola na tina na makambo nyoso oyo euti kosalema. Wana bazalaki kosolola ekotia na tembe mpona makambo yango, Yesu asanganaki na bango pe akomaki kokende na bango nzela moko. Kasi lokola miso na bango ezalaki ya kozipama, bakokaki te kososola ete ezalaki Yesu. Alobaki na bango, makambo nini bozali kotiana na yango tembe na kotambola. Batelemaki bilongi mawa mawa. Moko kati na bango kombo na ye Kleopasi alobaki na ye. Kati na bavandi nyoso ya Yerusalemi, yo moko kaka oyebite makambo oyo euti kosalema mikolo oyo. Yesu atunaki bango, makambo nini? Bazongisaki ezali makambo oyo etali Yesu ya Nazareti azalaki musakoli moko ya nguya. Na misala pe na maloba liboso ya Nzambe pe liboso ya bato nyoso. Kasi bakonzi ya banganga Nzambe pe bakambi na biso bakabaki ye ete ba katela ye etumbu na kufa. Ndeko na ngai, maloba na Nzambe ezali ya solo, ngai na bino tozali kolanda. Tozalaki kolikia ete yende ako kangola Isalayele. Kasi longola nyoso wana lelo ezali mokolo ya misato uta makambo wana esalamaki. Lisusu ndambo ya basi kati na biso bakamusi biso makasi, bakendeki na kunda na tongo tongo. Kasi bamonaki nzoto na yete pe bayaki koyebisa biso ete bamonaki ba angelu kobimela bango pe koyebisa bango ete Yesu azali na bomoi. Ndambo kati na baninga na biso bakendaki na kunda pe makambo oyo bamonaki kuna ekokani penza na oyo basi balobaki. Kasi bamonaki Yesu te. Yesu alobaki na bango, ozali penza bazoba.
Tala ndenge mitema na bino ezali penza mabanga. Ozali penza kundima te makambo nyonso oyo basakoli baloba. Boni Kristo asengela kite kumona pasi ndenge wana poete akutakati na nkembo na ye. Bongo Yesu alimbo lelaki bango makambo nyonso oyo ekomama kati na makomi, kobanda na Moïse kino na basakoli nyonso. Tango bakoma kipene ya mboka epai wapi bazalaki kokende, Yesu asalaki lokola nde azali kokende mosika. Kasi bango babondelaki ye makasi, vanda elongo na biso pamba te pokwa esili kokoma, pe butu elingi kokota. Boye Yesu akotaki na ndako mpona kovanda elongo na bango ndeko na ngai. Akomaki, akamataki lipa, azongisaki matondi epai ya Nzambe, akataki yango na biteni pe apesaki bango yango. Mbala moko miso na bango efungwamaki pe basosolaki ete ezali Yesu. Kasi alimwaki na miso na bango, batunanaki boni mitema na biso etondaki na esengo te wana azalaki kosolola na biso na nzela pe kolimbolela biso makomi makomi. Kaka na tango yango batelemaki pe bazongaki na Yelusalemi epai wapi bakutaki bayekoli zomi na moko basangana elongo na baninga na bango. Oyo balobaki na bango ezali ya solo, Nkolo asekwi. Abimelaki Simona. Bango mibale pe bayebisaki makambo oyo ekomelaki bango na nzela pe ndenge nini basololaki Yesu tango akataki lipa na biteni. Papa mama, tika Nzambe apambola yo, apambola pengai na kanisi kolo Yesu Masiya akufaki, bakundaki ye pe asekwaki. Ndeko na ngai, kolo Yesu Masiya abandaki komonana na bayekoli na ye pe komonana na bato mosusu. Ndeko na ngai, Nzambe azali na bomoi. Ndenge tolobaka tango nyonso ye azalaki, azali pe akozala. Papa mama, bilembo ya Yesu Masiya ezali komona na toujours. Akufelaki ngai, akufelaki yo na ekulusu. Ndeko na ngai, quelque soit ba problème oyo yo za nango, yeba yango lokola Yesu akufelaki yo pe asekwaki. Ndeko na ngai, ozali deja na solution. Ye azali agneau immolé de Dieu. Ndeko na ngai, Yesu oyo babakaki na ekulusu ayebaki likambo te, akufaki pona yo, akufaki pona ngai pe asekwaki. Kasi tango asekwaki, ndeko na ngai, lokola bato bazalaki toujours na tembe, esengeli abanda komona na miso na bato. Ndeko na ngai, yo moko yo na ngai toyoki lisolo oyo ndenge nini Yesu Masiya abimelaki bato mibale na nzela. Ndeko na ngai, ba oyo babandaki kosolo na tina na ye. Ndeko na ngai, nzoka nde kaka na mokolo yango mibale kati na bango bazalaki kokende na mboka moko oyo kombo na yango ezalaki Emausi. Mboka yango ezalaki mosika na Yelusalemi na bakilometre ndeko na ngai pene zomi na mibale. Bazalaki kosolola na tina na makambo nyonso oyo eutaki kosalema, wana bazalaki kosolola pe kotia na tembe mpona makambo yango. Yesu asanganaki na bango pe akomaki kokende na bango nzela moko. Ndeko na ngai, Yesu aza na bomoi. Ndenge kaka Yesu Masiya amonanaki na bato oyo, yebaka yo pe lelo oyo na bomoi na yo Yesu Masiya kokutana na yo po ete apesa yo solution na ba problemi oyo nyonso yo oza nango. Papa mama, zala na kondima. Ndeko na ngai, Yesu aza na bomoi. Akufaki pona yo, akufaki pona ngai. Asekwi. Ndeko na ngai, azali komona na pouvoir makasi eza na Yesu Masiya. Problemi nyonso oza nango posa mama papa, plesika yo zali senga na Yesu Masiya akopesa yo. Ndeko na ngai, zala na elikia. Nzambe azali na bomoi, akotika yo te papa mama.
ndeko na ngai na yebi esika yo zalite na yebi te probleme nini oyo ezali kotungisa bomo ina yo kasi na tongo ya lelo oyo ngai na yeko yebisa yo kolo Yesu Masiya azali na bomo yi esengeli koyeba yo moko oyokaki tango bakomaki pene ya mboka epai wapi bazalaki kokende Yesu asalaki lokola nde azali kokende mosika kasi bango babondelaki ye makasi vanda elongo na biso pamba te pokwa esili kokoma pe butu elingi kokota boye Yesu akotaki na ndako pe avandaki elongo na bango ndeko na ngai yo yeba yango na tango oyo Yesu Masiya pe esengeli obondela ye po ete afanda na ndako na yo afanda na motema na yo ndeko na ngai akamataki lipa azongisaki matondi epai ya Nzambe akataki yango na biteni pe apesaki bango yango ndeko na ngai eloko nyonso kosenga ngo na Nzambe ndeko na ngai akopesa yo zala na eliki ya papa mama Nzambe apambola yo apambola pe ngai esengeli koyeba mbala moko miso na bango efungwamaki pe basosolaki ete ezali Yesu kasi alimwaki na miso na bango papa mama Yesu Masiya lelo oyo aza na yo esika wana papa mama senga oyo yoza nango posa okomona pe miso na yo ekofungwama akopesa yo solution na bamakambo nyonso meme kutu mwana no azali kobela ndeko na ngai ezala na elikya meme ozali koluka voyage ozali koluka mabota nayebi probleme nini te ozali koluka ndeko na ngai kolo Yesu Masiya aza na yo elongo papa mama ezala na elikya na Nzambe oyo Nzambe apambola yo apambola mpe ngai espace ezali mokie emission ndingambo te 1 ezalaki ya bino molobeli papi mavuzi na France na Paris soki Nzambe akolinga ngai na bino tokokuta na ba emission mosusu Nzambe apambola bino bye bye.